Podcast Television wana bomoni Miss moto ete abimaka Miss ya yambo na epoque ya Zaïre ye wana toza papa bodotuleki totyela ya eh, wana bomoni ndenge azoya bomoni kimokolo don awumeli moto ete abundaka eh, abeta oyo lelo ete tokomonaka o ngai kuna naza miss congolaise o ngai kuna naza nini bokosalaka fiere mais boyebi be masolo yango te lolenge ndenge ezalaka. Nga nabalaka te o nazali na nga kotumba e kombo bakobenga ngai sheri bonowe o sheri o nga natendela mibali o zikida nakolata na loketo sikise bandeko me bakonzi bazoloba nini efo babenga betini aya maria mbongo bazopesa ngai ezolangisa ngai hmm. kolangisa ngai nalata natala te hmm. kolia kitoko mama akolia kitoko bodo akenda kasi makambo nyonso nazosala hmm. me na Ah, matono mingi bana membre bokolanda biso na ya biso podcast télévision ya biso podcast télévision toza penepene na bino nayebi ete botondi ebele lokola balifuma bolandaka nga wa bino le grand bokatier yango ya mosenzi moto ya makolo ngulu chef moi zamba zamba toali pene na bino totondolaka bino masolo etali culture ya mboka na biso masolo etali mabina ya mboka na biso oyo ezali émission masolo mpe mabina na ya biso podcast télévision yango ete nakosengaka bino ete bolike bopartage manaka oyo ezali ebele makasi donc eza kosala bien toza kozonga na kati ya ntoki na biso toali be kozonga na kati ya culture na biso wana bosani te na londres kuna na mboka ya banoko toza na trois trio oyo ete bazali wana balandaka biso tozali na ye moko roni malundamba bos roni malundamba tozali na bos yaniki malundamba tozali mpe na cameraman cameraman na biso na london oyo ete tokobenga ye eh, king malundamba Jackie Malundamba ali wana eh, tozalaka penepene na ye bana mambwa bana mambwa toza na nzela toali be kotambola lelo eza mokolo moko ya kitoko eza découverte moko ya malamu toza kosalisa bino bomoni ete na ntango ya bankoko na biso ntango tozalaki na ntango ete président Mobutu ntango azalaki na ntango ya batata na biso tozalaka na misi moko eh, misi moko abimaka première miss na époque ya Zaïre eza bongo te tata eza bongo eh, tata na ngai eza bongo eh? Eh, première miss oyo abimaka na époque Zaïre oyo wana abimaka bato bayebaka te akenda wapi azalaka wapi mpe akoma ndenge nini toza na moko oyo baza vraiment baplie na bango oyo ete bavandi na kati ya mabele moko na loboko na ngai azali be mwana na ye oyo na loboko ya mibale papa oza nani epai ya miss naza kaka mwana mwana ah, mwana eh, naza na penepene ya bana ya misi yango tozokende koswana na bango tobeta masolo mama azwaka misi na ta nini wana na, na zaire bon na epoke ya zaire namoni ke na moment na papa mm. nde moto aza na ta ya koyeba kopesa mwa badate wana mm. c'est parce nga na perdre yango moke ah, ah, ba 72 ba 73 hein? eh, ba 72 wana ezalaki ndenge nini ezalaki koyinda eh? Oui, bolenge ezalaki ya koyinda. Totambola biso nanu tokende mpe kodécouvrir mpe ndako mpe ya misi makambo nini eza. Ah. À peu près 30, bazalaki 30. Ah. Mais ya azalaki na chance ya koréussir po abima moko akati bango abima moto ya yambo moto ya liboso hmm. yango nde likambo ezalaka nde ndenge wana ah. ntango aseplaignaka mingi na kati ya quartier totala tobi ah mais ndenge nini oyo ezalaka boye ezalaki boye ezalaki boye ndenge nini okomi boye abi te lere wana nazalaki elenge hmm. nazomona te vie ezalaka kitoko vie eza kitoko akobinaka akobimaka akovoyageaka akosalaka be makambo ebele ebele kitoko makasi bakende concert na baaccompagne oke jazz hmm. na bakisantu hmm. na bakipese makaki baye kozonga eh, bongo ti wana mama na ye moko komona te ndenge ozali okokoma okolemba okokoma mobali hmm. na propose euh, place moko ya kotala yango soki bona boye osomba yango mais ye aza komona yango eza na ntina moko te hmm. mais avec le temps ti ah, lelo ekomi mpenza bia sona ezalaki malamu mpona kaka conseil soki kaka conseil wana te naza meme na sika ya kovanda te hmm. donc ezali malamu sikoyo papa na ngambo omona ye mama lolenge boni ntango bozalaki mpe ntango akosalaka mosala wana En tout cas, vraiment, namonaki mama. Na époque wana azalaki na succès, c'est parce que azalaki na nzoto moko, moto nyonso azalaki koimpressionner yango. Pendant azalaki miss, azalaki na succès mpe na moment wana azalaki na barelation ebele. Mais dans le temps, omoni, bomwana mpe ezalaki, abandaki koperdre ndenge na akoprépare vraiment succès ndenge ezalaki makasi. Pourtant vraiment, ntango déjà abimaki première miss na époque ya Zaïre, na taille ya président Mobutu, vraiment ezalaka fête ya kosakana te. Ezalaka fête, bato bayaki, puisque dans l'époque wana bafrako bazalaki, baye babeti, ezalaka fête moko ya kosakana te. Mpe mama azalaki motu moko malamu, ayebaki kopartage na bato, ayebaki kofanda na bato, azalaki très social. Ndenge aza wana, vraiment aza mama moko ti jusqu'à présent. Ndenge aza wana, azoregretter même na âge na aza, soki atali na l'avenir na tawa oyo azalaki, omoni kere moko epesaka ye souci mpe mawa ti mpe na bacondition oyo aza na yango. Même biso moko mpe ezopesa biso mpasi soki toyebi ndenge mama azalaki. C'est parce que mama azalaki mwasi moko ya kitoko mpe azalaki miss moko bato bazali koimpressionner makasi. C'est pe comme ça, hein. Azalaki moto moko kitoko. Eh, oui. Bana membre balanda podcast, bozolanda biso, biso tokendaka nango vraiment kitoko makasi. Et puis biso mpe tosala vraiment makambo vraiment eleka kitoko makasi. Et puis na ndenge moko, ndenge esengeli, nakosenga ete na mon caméraman azwa biso nde tozokende tomona ndako ya miss yango. Est ce que azalaka na ndako étage? Est ce que azalaka lolenge boni? Mon caméraman, mekano kozwa na kote. Tokomi déjà, hein? Tokomi déjà awa, déjà tokomi na ndako ya biso. Oh, ndako nde yango oyo. Ndako ya miss yango. Mon caméraman, meko kozwa te, balandi batala ngai sidi ya bamona nga chef Nzamba Nzamba. Zwa ndako ya miss ndenge tozokomela ye, ezala be malamu. Wana bomoni ete bandeko balandi ya biso podcast télévision, bokomona tomoni ndako nde yango oyo ya mama azalaka miss. Ndako nde yango oyo. Ndenge tozokota, tokota directement na ndako oyo mama azalaki miss déjà. Kokota na biso yango wana. Oh là là, tokota, natala ye, namona ye na bandeko na biso balandi ya podcast télévision. Mama, losako, losako e, mbote mama ya podcast télévision. Wana bomoni miss, moto ete abimaka miss ya yambo na époque ya Zaïre, ye wana. Toza papa bodozuleki, totiela ya. Wana bomoni ndenge azoya, bomoni kimokolo, donc awumeli, moto ete abundaka, abeta oyo lelo te tokomonaka o ngai kuna naza miss congolaise, o ngai kuna naza nini, bokosalaka fier, mais boyebi be masolo yango te, lolenge ndenge ezalaka yango. Nga wa bino chef Ngwi Nzamba Nzamba, tozotondwa na bino vraiment vrai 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 masolo. Eza nga wa bino Mbokatier, le grand Mbokatier. Tokendaka kokundola baarchive ebele ebele mpona kokóma na bino. Ah. Ok, mwasi, losako. Longonya, tata. Boni santé? Santé, mais pas tout à fait. Mais pas tout à fait. Bien, mais pas beau. Pas beau. Emonani ke ozalaka vraiment moto vraiment ya makambo. Mama, nazalaki mama bamoye. Nakozwa bavele vele seli nana baseli, beaucoup de seli. Beaucoup de seli encore wana. Soki olati, ozomisi beaucoup de seli ko. Talo molai. Talo molai. Molai, nazolangwa na talo. Ozolangwa na talon wana. Wana olati talo, ozolangwa kaka na talo. Nga na franco kuna natalaka seli boye. Wana na franco. Basi bele. Wana wana siko lwembo nini yango ozalaki na seli, ozosala bongo na seli? Basi ebele, mais mobali mpe aye kolinga ngai mpo na kobina asaka be tokei mabina pete. Mabina pete lokola nzembo nini oyo oyebi vraiment? Papa. Lwembo nini oyo oza na mémoire? Nabina bien, bato batondi kotala madame Mopango Albertine, mere nzoto mama bamoye. Yembaka nzembo moko osepelaki nango makasi. Yemba mwa nzembo. Bana mama, bozomona tozoloba makasi, bomoni koko ndenge aza wana, azoyoka voix masete, faut koloba makasi. Okoki koyembela biso Chéri Bondo? Alingaki Chéri Bondo ye makasi. Chéri Bondo e, nakodendela mibali. Oyemba, oyemba yango. Nga nabalaka te o, nazali nanga kondumba e, kombo bakobenga ngai yo Chéri Bondo e, o chéri o, nga nadendela mibali o, zikida nakolata na loketo sikise bandeko ah. Telelelelelelelele. Keba. Keba kuna. Elelelelelelelele. Keba. Keba. Wana va moziki oye. Moziki oye. Moziki a. Ah, oleli oleli. Wana maputa métrage. Wana tolata maputa vrai maputa ko. Eh, soki na bimi abe abetini. Albetini azoya mwana alube. Mwana Lubert abeti masikini. Abetini azoya. Na ye bongo papa na ngai. Wana besi bakamaladi na ngai. Ngai na Oboya. Nalataka te o, nazali na ngai loteli. Loteri. Kombo bakopesaki ngai yo chéri Mbondo we, o chéri Mbondo we, nadendela mibali Yo. Zikide nakolataka loketo kasi sikise bandeko. Nazali bamoye tozali bie koko miziki biso tokokota tokomela bie babi Albertine na ye nano te bata na kokóma bo nani naleli mingi o bandeko poso mine poso mine o bandeko Bwa we chéri na we. Namoni chéri te o balobi tokokutana te o chéri lembisaka melalengalemba nazali teli bakoselenga lobi namelaki mpo nalangba nabosana bosana susi yo susi nalangbi te mwa mama. Terererere, terererere, Azali na ngai lobi Mama namelaki bamoye. mpo nalangba nabosana bosana susi susi nabosani te. Ting ding tererere, terererere, terererere. Chéri akimi ngai. Wana sikoyo misi Mokwango. Chéri akimi. Chéri akimaki yo ndenge nini? Chéri mpo nazali loteli kitoko mingi. Chéri amoni abi non, ce n'est pas possible avec Albertine. Il faut nakima na ngai. Faut nakima na ngai nabangi makambo babeta babetinga mingi o bandeko poso mine. Mine. Poso mine. Bo babeto mingi poso mine. Bolingo nawe o o nawe kasi namoni chéri te o lobi tokozongana na te o chéri limbisaka lemba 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 nazali teli bakosili ngai lobi nagbolaki. Nangbolaki lobi, nangbolaki mpo nabosa, donc namelaki. Mpona bosana susi susi nalangi te susi nalangi te lelele lelelelelele natambola talo talo ekiminga. Yali be bongo Mokwango wana bandeko bakolanda biso, bandeko bakomona. Oyebi ntango bozalaka miss meka eloko toyeli yango oyo gouvernement congolaise bazolanda biso, bakonzi bakolanda biso, bakonzi bakolanda biso, bato ebele bakolanda biso. Lobela biso lolenge nini oyo ozalaki miss ebande koleka ndenge nini ntango ozalaki miss? Ntango nazalaki miss naki mwasi kitoko, mwasi kitoko. Nakobima lelo nakolata nini mpo chéri nakozwa chéri ya bamoye. Ntango na biso tozwa babali modèle na bino te. Modèle ndenge nini? Modèle na bino bino na bozala nano bino ka dongi dongi. Dongi. Odongolinga mpe na dongoli yo. Dongi, dongi. Dongi odongolinga mpe na dongoli yo. Mais ntango na biso mobali akozala kuna abwaki jeto abwaki eloko moko ekpeli yo soki ekpeli tokobima lelo tokobima abwaki eloko kuna ti atali bote atali ntango olati kolata te makolo te motu obima soki moninga alingi abunda na nabundaka te o nazali nanga kondumba. Kombo bakopesi ngai o sheri mbondo we o sheri mbondo we ngai na dendele ya baseri jikida nakolataka loketo kasi sikise bandeko nayebisi mobali na ngai sikisi ezali na jikida na lata Succès no eza na zigida. Eza na jikida. Sheri alobi na ngai, Albertine, tipale ngai, oui sheri, go. Nakoti na voiture, sheri abendi, nayebisi bato wana bayo, oh, Albertine, yo olekisi. Nalekisi nini? Me kitoko eleki makasi. Ngai tokei na makapanya, tokei vi kitoko, tokomela bien, tokopana be. Nazalaki na mwana na ngai Bodo e biso akomi, babimisi mbongo, sheri Bodo vie apesi mwana na ngai. Mwana na ngai alata kitoko, mwana na ngai, mama alata kitoko, mama na ngai efo atala abeti na bimi abeti. Baninga na ngai dongi badongoli ngai kuna, ngai kuna naza te. Franco alobi na ngai nini, Albertine? Franco moto alobi na yo? Eh, alobi na ngai, qu'est-ce qu'il y a, Albertine? Ngabi, non chérie, et si ce n'est pas bien de beaucoup de femmes. Ah, laissez ça, Albertine, moi avec toi. Donc Franco alobi, moi avec toi, tolingana. Eh, tolingana, kolanda bango te, baza bavayu. Albertine, natali boye, natali sheri, natali mobali, mobali kitoko, nabi mobali mpo ye Albertine. Lelo lelo tokoningana mabe mabe. Tokoningana kale bozana banzembo mabe, eh? Eh, kasi na Tokoningana mabe mabe. Lelo lelo tokoningana mabe mabe. Namoni mingi o bandeko, poso mine, poso mine o bolingo na oyo o na oyo namoni yo te o. Balobi tokotika na sheri ye, sheri limbisika melalembalemba, nazali nosa ebakosilinga elobi nagbolaki mpo nagbola nalangba nabosana susi susi na yangi te. Ezali bongo miss na biso, yebisa biso, ntango oganyaka, ntango okenda kosalaki misa, ntango oganyaka, bapesaka yo mbongo combien? Mbongo wana osalaka nango nini? Souvenir nini otikala yango na kimisi wana? Papa, nazalaki vayo ya, Ya mwasi. Ya mwasi. Nayebi awulu wala te, mokolo kokpela yo okoyeba te sekpeli nga te. Eloko nasali malamu, nazwi souvenir, nazwi mabele mpo na mwana na ngai Bodoe. Nalobi biso basi te wumulaka te, mobange wumulaka te. Nakomi mobange, mwasi mobange o mama yolela oyo te o wana ye wana te o mosusu abimi ye te o oya mobange o mama yolela. Sikoyo ntango ozwaki mbongo wana, eh. Eh, asa nazwi mbongo wana, natali, nasombi velo, nasombi masini, baladi oyo makasi makasi. Natali ngabi, non, boyo ekozala ngai mabe, funa luka moye nasomba mabele mpo na mwana na ngai Bodo oyo. Mwana na ngai, soki nasombeli ye mabele te, ntango nakokufa, mama na yo atikelaki ye nini? Azalaki azalaki vedette bongo, atikeli yo nini? Yango nalobi nazwi me eloko nde mabe. Soki Bodo asala, asaka kosala kitoko. Bodo, nakoti na ndako na maladi, Bodo azwi nga koleka mwana mwasi. Eloko nyonso nalingi kolia, kotuna, qu'est-ce que ate manger ya Betine? Ngabi, te manger avec la poule. Bokela kosombela ye soso, namela, natala te, nakotongisa ye mpo na komela. Ata ti lelo oyo omela? Te, lelo nazali awa, namela magene makpada nzoto ye makasi. Oza na age nini? Eh? Oza na age nini? Ngai nabotamaki na 1941. 1941. Donc 1941 nde obotama. Eh, sikoyo oyebisa biso, bakonzi bazolanda biso, etake bozalaki bavedette wana, miss, soki neti oza na mémoire ya makasi mpo na bandeko bakolanda, okoli do mokolo, mémoire vraiment eza te, tozoluka kaka kobundana bundana kaka. Yebisa biso, okoloba nini na bakonzi ya mboka mpona ozalaki miss, eh, miss mon époque ya Zaïre, batiaki yo mpe misu, ozosepelisa bato, ozokendaka place nini, ozosala badéfilé, okoloba nini mpo na bango? Ozolasa pele no nini mpo na bango, mpo na basunga yo? Soki nakomi na chef de quartier, batinga na mboka ngai, chef de quartier azali wapi? Babe azali. Ngai nalobi bolukula nga masanga, nasombela bango. Babi abeti masanga, bake kozwa masanga, baye nango, bati yango. Ngai be bozwa, bopesa bato oyo ya mboka bamela. Bana basi ya bajeune, nakosombela bango bilamba. Soki ngai nakomi, batiki bango nyonso, balingi kaka Albertine. Albertine aza bien, nazwi bilamba, pesi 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 pesi, apesi ngai. Mo ndenge nasali bino oyo, Albertine fo oyaka kaka mpe epa na biso. Napesi bango, mais bakonzi bazoloba nini? Efo babenga Albertine aya na ya mbongo bazopesa ngai, ezolangisa ngai, kolangisa ngai. Nalata, natala te, kolia kitoko, mama akolia kitoko, bodo akenda kasi, makambo nyonso nazosala. Me baninga bazali na ngai zali, baninga bazali na ngai jaloux ti lelo. Jaloux sekomi lelo, lelo nabebi. Obebi na nini lisusu? Nabebi, nabebi, batingi, bapesi ngai mbasu. Oh. Eh. Ezwaki na likolo nini? Mbasu, nabundi na mbasu. Moko ya lakisa bamona misi. Tala, tala, tala. Mbasu babwakeli yo kaka boye? Babwakeli nga mpo na kitoko, kolata malamu, kolia, nalia, natala te, nalia, naliaka, bwaka nzoto te, naliaka, nakota wenze ya mabaku. Nakota wenza mabaku. Eza ndenge nini, wenza mabaku? Wenze ya mabaku, okenda kuna na wenze, bati babi bato baliaka biloko ya mabaku nano bakomi te. Babi e Albertine ye wana azoya. Moninga avandi kuna, alobi na nga: "Betine, yaka sombela ngai, nga nazali ndeko na yo, nazali ndeko na yo, yaka sombela ngai." Na ye nakomi, nasombi. Yo kolia, yo zwa mopiko moko, ngai mpe mopiko oyo boye, napesa bato mosusu. Nazwi Albertine nzala, nazwi mbongo. Donc c'est que obandaki kokaba? Nabandi kokaba te jeune. Ata ti lelo mpe okabelaka mpe bato? Ateli jusqu'à maintenant, naza kaka na yango. Sikoyo okoloba nini na bakonzi ya mboka mpona basunga yo? Ata ozali, bamoni mpe ndako na yo, okoloba nini na bakonzi ya mboka bazolanda biso? Okoloba nini na bakonzi ya mboka bazolanda biso mpona mpe bakoki mpe be kosunga yo? Bakonzi ya mboka? Bakolanda biso. Balanda bino? Biso mibale, bakolanda biso, bakonzi ya mboka. Na ngai? Oui. Ozosenga lisalisi nini mpona bakonzi ya mboka bakoki kosunga yo to babongisa ndako na yo to mpe basunga yo na nini? Lobela bakonzi ya mboka bazolanda. Nakoloba boni, bandeko, bandeko, botiki ngai oyo nazobeba mpo na nini? Ngai nasali nini? Nazalaki, ntango nazalaki jeune, tozalaki na bino. Ntango nakomi malali, bokimi ngai, bokimi ngai mpo na nini? Ntango nazalaki kitoko, bokimi ngai mpo na nini? Papa, nalobi na bango basusu bakoyoka mawa. Otongola nga ata ndako, nalala na kati. Mbula ezobetela ngai, nazali na moye te. Na moke moke bazokabela nga ba 20 francs, ba 200, ba 1000 francs, ba 500, bazokabola ngai. Nazokamwa, nakovanda boyo, nati liboko na litama, lelo nakolia nini? Ngai Albertine, namona kaka moto abimi: "Bonjour Albertine." Ngai: "Bonjour papa, boni, olei nini?" Ngai bi naza na moye te. Ati maboko, azwi 5. Azwi 50, apesi ngai. Okosala wenze ngabi bodo ya kotinda moto bakosombola ngai eloko na kolia. Nalia matembele te. Ka misuni. Nalia msoni, nalie ndunda mpo na vitamini. Sikoyo miss na biso Mokwango, yebisa biso mpona tokolanda balandi ya podcast télévision. Bomoni ete tozosolola na koko Misi, akoli vraiment makasi. Bomoni makanisi mosusu eyosalaka mwa kobunga, makanisi mosusu ezali na nzela. Bocomprendre biso mingimingi mpenza ya kopose baquestion mpenza mpenza ebele oyo vraiment makasi, oyo vraiment esengeli eza te. Akoli, mémoire elembi, mais tozokɔta kaka likolo likolo mpona bomona ete oyo alaki miss congolaise e miss na époque ya Zaïre, miss zaïroise, moto ete asala badéfilé ebele, aloba na bato ebele, aleka na bato ebele, abina mpe na balwambo bafranco ebele, aleka na banini, ayebani partout miss. Bato ete bakolanda biso bamiss, soki ete botuni histoire ya bamiss, bomona be komboni azali wana, moto abima moto ya yambo na époque ya Zaïre, na ntango ete ya Mobutu, président ya biso Mobutu. Koko Mokwango, okoki koloba wana ntango ete osombaka lopango oyo, ozalaki mpe na mobali wana seri wana? Nazalaki na mobali moko moluba, inspecteur Onatra. Azalaki ntango tata na bodo atiki ngai, nalobi te, nakoka kovanda ndumba te. Mobali wana abali nga lisusu na mbongo mbala mibale, abloquer nga libela. Makambo ya kosala bavivre eza lisusu te. Tokendaka na feti, so babengisi feti, tokei feti, babengisi feti, tokei feti. Navandi na ye bien, mobulu te. Seka mwasi na ye amoni jaloux mpo na ngai, aye koboma mobali na ye. Oh. Abomi mobali, mobali akufi, umoli te, baye kopesa nga mbasu. Mbasu oyo tomoni oyo. Ekomi na mbasu, nabundi na mbasu te. Oyo ezobloquer nga makasi, eloko yango ekweli nga awa na loketo, na libumu na ngai. Libumu ekomi kilo. Nalia mingi, natonda te. Naza na nzala, nalingi nalia. Soki natondi mingi, biloko ekangi ngai awa. Oh. Na makolo, makolo mpe ezodéranger. Makolo mwa eloko ezopesa mpasi, makolo elinga kosila, eye lisusu ezongeli ngai. Likolo ezali lokola bati babeto na likolo awa awa kuna. Likolo natelemi, ezolinga natelema, nasala boye, nagunza, naboyi kogunzwana. Nabinga na mwasi molai, soki nagunzwani nabebi. Efu nameka mwa epai ya kotelema. Nde yango nazali na yango koko, nayebi te mokolo oyo ngai nakotambola ngai moko, nakende na ndako ya Nzambe. Bato na ndako ya Nzambe bakokamwa. Bato mingi balobi ne azali ndoki. Soki azalaka ndoki te, asi akufaki. Mais soki nazala ndoki, nalingi nazala ndoki, moto alobi nga likambo, nabomi ata ye na pasi oyo nazoyeba. Eloko wana soki eyaka wapi, nayebi te koko. Ezopesa ngai émotion. Nasali nini? To moto mosusu ayibi eloko, oye kokabola ngai, moto wana aye kosala kisi, kisi na ye ekanga ngai na banzambe. Ngai nayibi te, ngai nazali na likambo te, ngai eza mokabi. Bato mosusu mpe bakabelaka ngai. Omoni, mwana na ngai ya mwasi aza na Lwanda, biloko nyonso tu. Bakoko na ngai baza na Poto. Abi koko azalaki alata kitoko, tolatisa ye, azolatisa ngai. Wana ndenge olobi kitoko bongo, bandeko bayoki, bana moi bayoki. Koko Mokongo, yebisa biso lolenge ete conseil nini yo ozalaki miss, molati kitoko, kosala badéfilé malamu. Tozokenda mokuse mpo na boyi makambo molai, mpo na mpe tala okoli, kokanga mpe makambo mpenza te. Okopesa conseil nini na bana oyo, bankoko oyo bazolinga, oyo ete baza miss, oyo ete bazoyebana? Conseil nini okopesa bango mpo na mosala na bango? Ngai nakoyebisa bango boyo: kolanda vie ya babali ebele te. Lata kitoko, kabela bato. Soki ozali na mobali na yo moko, kolinga mobali oyo aza na mbongo ebele nano te, aza na mawuwa. Soki alingi yo, linga ye. Ntango kolinga ye, kovanda na ye, kosalisa ye na pasi oyo oza komona. Nzambe akopesa mobali na yo place ya kitoko bakovivre. Ngai nazali mobali te, soki natali na mobali oyo ngai nakozala na ye aza na mbongo te, mobali nakolinga ye ye wana mpo napesa toli kosala moyibi te, kozala toluka moyo ya kosala mombongo, toluka mwa ndenge tokovivre soki toboti, tokovivre bana na biso ndenge nini, tokolisa bana na biso classe bayeba koloba lepoto. Naza kopesa bango toli. Ezali bongo, bandeko, boyoki ndenge koko ndenge alobi. Ozali miss, okolata jupe no kitoko, okodenda kitoko, bato bakotia, bato bakobetela ko maboko. Kozalaka na vie ya mibali ebele te, kozala na vie ya bilingalinga te. Yo omoni ke ngai naza kitoko, nali be miss, omoni koko conseil apesi, osuka mabe. Liwa mpe ezokutanela bino, okomona te okutani kuna place bazokende kobomela bino, tozoyebaka te place bakokende kosalaka bino, tozoyebaka te bapara baboti, bazoyebaka te bana biso bake wapi, bana biso bakufeli lolenge boni. Yango ete manaka oyo ntango tozotalisaka bino na biso podcast eza te mpo na sentiment, ezali lokola moko azali oyo azali ya bino miss. Bino bato bosalaka bamiss, mpo na ngai nakɔta no mpena bakawana te. Amonaka bino ndenge boza kodena, bozosala mpe badéfilé, bomoni plie na bino, moto aza historique na bino yeyo, conseil apesi bino ezali bongo. Koko Mokpango, okoki koyebisa biso, bana mboka bakolanda biso, bana ebele balanda podcast, bakolanda biso, badiaspora ebele bakolanda biso mpe bazali mpe kocommenter bisika oyo bazali mpe kopartager mpe émission oyo, yebisa biso, na basérie na bino bosimbaka mpe bakisi mpo na kodenda, mpo na kosala badéfilé, bakisi mpe yo mpe osimba mpe kisi wana? Nasali na biso, nasali na biso kisi mingi. Akolinga mobali, ye alingi ye, faut asala kisi, akima ye te, akenda pa moto mosusu. Seke yo mpe osala mpe kisi wana? Eh, ngai nasali kisi na ngai mpo kolinga mobali wana malamu, efu nasombela ye bilamba, efu biloko mingi na ti: "Chéri, olata nini? Biloko boye, chéri, sapata boye olati nano te." Chéri, bolingo. Ah, donc kisi ya koko ezalaki kisi ne ezalaki bolingo. Bolingo, nalinga chéri na nga mingi, kaka eloko ye akolinga kolia kitoko nasombili ye. Akotuna betini biloko mpo oza, napesi mbongo te nini, ngabi te, vanda nye, okozwa mbongo. Alingaki na pa mwasi mosusu, akozonga kaka pa na ngai. Mwasi mosusu azotongisa ye mpo na mbongo, akozwa mpe mbongo na ngai, akepesa mwasi, atali te, ngai nazongela kaka moto navandaka na ye bien, azongi. Mais baninga baza na kisi, akolamba kisi na ye ningi mobali tangawusu atikisi. Alambi mobali tangawisi, mobali akimi. Mobali tangawusu, mobali alambi, mobali akimi mpe. Ezali mpe bongo oya bana mama bokolanda siko awa, bandeko bakolanda biso bisika ezwami bango. Lelo tomoni yo lopangu yango oyo mpe mai mpe eyali kokota mpe mai nini ezali kokota? Ese boza oza mpe na bamoyen mwa makoki, bana baza bakoki mpona kobongisela yo lopango yango bia lolenge boni? Bana bazali na bana moke, baza bajeune, bazoyoka mawa mpo na ngai, mpo na ndenge nasalisaki bango. Baza bakenda kaka boye: "Koko, tozwi no mbongo te." Ngai azali na besoin na biloko na ndako, nazalaka na frigo na ndako, nazalaka na TV na ndako, nazalaka na muziki okezaza na ndako ya monene. Biloko wana naza nango, kasi epesaka ngai mawa, epesaka ngai souci mingi. Donc seke biloko wana oza nango te? Naza nango te. Donc congélateur, koko alobi, miss na biso alobi congélateur aza nango te, miziki ya radio wana oyo wana ya monene mpona oyoka OK Jazz aza nango te. Mwa nini lisusu? Mashini. Mashini. Kotonga. Oh, otongaka mpe? Natonga, natonga elamba na ngai bien, natongi elamba na ngai. Donc machine ya kotonga aza nango te, ezosala mpasi. Na vélo, nabeta vélo mabe mabe. Mais awa pepe, awa pe tino oza mpe okumba vélo na nzoto? Soki vélo ezali, nakosimba. Okumba mpe vélo no kitoko? Nakokumba, nakokumba bien. Boye ndenge koko ndenge alobi, ndenge eza wana bia kokumba. Sikoyo Mokwango, yebisa biso, est ce que gouvernement congolaise bareconnaîtraka yo, bayebaka yo ke ozali miss? Est ce bayebaka? Ese omona bato mo bayebi yo te? Tika totala Mokwanga. Bakundi ngai mpo bakonzi bayeba ngai te. Navandaki kaka awa, bato mosusu bawuti kuna pa na masele. Mwana moko alobi na bango, toza na koko na biso moko, nkombo na ye Mopango Abetini, azalaka na Ngaboko, mais bino ata sabo bopesa ye te. Babe ah, bazwi sabo, baye bango batindili yo na master, bapesi ngai. Kasi bato oyo nazalaki na bango, oyo ya ngai tovandi na bango malamu, bakolo bazali te moto mpo bakundi ngai. Moyo bima eza te. Eza te. Mais awa obimi, yebake bandeko balandi podcast, badiaspora nyonso tu, bana tu engomba ya Kinshasa, bana tu Europe, yebake bamoni obimi déjà, bayebi oke misi na ntango ya Zairoise oyo abima première misi eza nde yo. Bamoni yo déjà, bayebi yo wana. Okoyoka bapele bakobenga yo, bakokita mpe descente, baya kotala yo. Eloko olingi, mwa kisi bapesa yo, bakopesa yo. Eloko olingi, mwa moke bapesa yo mpona kolia, bakopesa yo. Bandeko bazolanda, baassociation ebele bakolanda biso nde balanda nga chef ngi nzamba nzamba. Sikoyo loba, est ce que omona ata moto aleta moko te aya kokotela awa? Moto ya leta moko akoti te awa. Bato ya leta bayaka kotala ngai kaka oyo baleka ya Regideso, baya kotuna mopango mai ekangami, ngai be ozobima susu te. Ngai be moyen eza te, chéri. Ah, ndenge nini kolela mpo na mai te? Tokoya liboso na kokoma koya mpona luka moyen bafungola yo. Wana so eza bon, kasi loba, loba na mama Nora Show. Oyebi Nora Show? Loba na Nora Show. Nola Jo. Nora Show, Laura Show. Laura Chou, loba na Laura Chou, mama moko na Londres komone Laura Chou. Benga ye nano, ayoka yo nano, Laura Chou. Nabenga ye? Loka, Loka Zu. Laura Chou, mama Laura Chou, mama sociale, asungaka bato, eh? Mama Loka Zu, ngai Mokpango Albertini, nazali na besoin na yo makasi. Mama, nayokaka yo kaka na sango, mais lelo nalingi osalisa ngai. Mama, mpo na nini obosani ngai Albertini? Mama, nayebisi yo kokende pa mosusu noki te, luka mwe mpo kosouvenir ngai Albertina. Balandi wana, boyoki ete mama Laura Chou, mama Laura Chou, mama sociale, bandeko bakolanda biso, mama Laura Chou wana ezali lolaka ya Albertine oyo azalaki première miss, moto abima première miss na époque ya Zaïre. Bomoni ye wana kokola. Mais baquestion eza ebele, bana membre ya kosolola kaka koyebisa. Bomoni ete biso baafricain, bomoni ete mokolo age epusani, mwa kotunatuna baquestion makasi, bozomona nde totala makasi, mwa baquestion makasi wana alibe kokoka yango te. Mais tozokende kaka. Yesa biso mokolo yo ozali na mibali combien? Tokɔta nano, toseka. Ozalaki na mibali combien? Ah, mobali? Toseka nanu. Yo na ntango ya kala ozalaki na mibali combien? Nazalaka na mobali moko, akangi nga libela, alingi nga lisusu na mobali mosusu te. Kala no te, avant wana ya ozalaki na bango be combien? Avant? Wana ya bozalaki na bango combien? Avant wana ya? Avant wana ya akanga yo. Ayakanga ngai mpako wana, tozala kaka babali, tokende na bango na bale ya kobina. Chéri, chéri, ye kobina na bango. Chéri, elobi natiki, nazwi mosusu mpona nakopona mobali ya kitoko ya pamba pamba te, kosakana na bango pamba pamba ndenge wana. Nalingi kaka Albertine. Albertine eza mwasi na nga, tika makambo wana. Balingi kowola ngai. Bakoma wolo mpe babundi mpe. Ya babundu, babetani bambata makasi. Oh, babeti mbata makasi, bazoki mpe. Babeti bango na bango, bakobeta na makofi. Moko mpe avimbi. Moko mpe avimbi. Mibali bazowela ye. Donc mibali bazowela oyo babeta makofi bavi wana, okimi? Nakimi na ngai mpe te. Ntango nayibi velo ya moto, velo nakimi, nakei komi nabwaki velo, natiki. Donc ozwi velo ya mutu, okimi, okomi obwaki velo yango, olande te, okimi. Bakuta yango, baloba te tomonaki velo esika tala babwaki. Mokolo yango aya kozwa mpo na zwi na pasi nde nabimi. Wana sikoyo ebisa bana moye baolanda biso, oza ekolo nini? Oza ekolo nini? Ngai naza Mobwa, moto na keti. Mobwa. Loba no mwa monoko mwa Mobwa, lance appel mwana Mobwa, lobela bandeko ya Mobwa balando. Loba no na monoko ya mboka. Naloba na monoko ya mboka? Nayamba nano bango. Bone bone mo bone ba me mokpango lepri bino mbote. Ata mene liena molali ka ngbala bini mabimi emone me ka ezekwa mene bai ne bai po binu ne mone binu me me na na kula nza mi mo nga me mo mole yisaka me bie me ka ne kwa ngbano kama me bi me mona me me ka so balabala nga boko 21 mokwango Albertine mele nzoto mama ba moe mama na basikisi ya ntango azalaki ntango wana ntango wana ya biso tozalaki na matonge lelo bayebi lisusu ngai te nakomi zoba nakomi pamba banda ntongo nakovanda na ndako te mpo mana mege mbamba yeli epai neya mana mabeka baboko me moto me eboko na ge awonze na somba eboko na tua mbinga ya tuma na tu goto le tuma goto na desa mpe moto ma makwanga loso monteke nene monteke ko goto ntanga bazipoluka monteke na de nubele kwa monteke mm. ezo desa ezo kono ezo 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 de ne pubene da momolo tipe o eh eh ezo de mene pupene tipe momolo adie ebomala kofi oyo mbi ezo na me ezo de ezo de mbi yo nga mpe nayebi oyemba te eh? oyebi ke mokwango oboma ngai eh? Yo vraiment ah ngai eh, naloba vraiment nzambe atalaka bato omoni soki na vie soki tosali mabe te otambola na kobanga nzambe otambola na malamu likambo na moto te okowumela lokola ndenge mokwango ndenge awumeli ndenge mokwango ndenge azotambola ndenge mokwango ndenge azoseka okowumela lokola mokwango eloko makasi mokwango ayebaki kisi te mokwango kisi ne ezalaki kaka kolinga mobali akopesa ye bolingo akolinga akotia na motema yango kisi ne yango wana ayebaka kisi te asimba kisi te asimba eloko moko te yango wana toza nde bana membre totondeli na bino balandi ya podcast mokwango lelo ndenge oza wana lelo ndenge oza wana soki ete moto alobi ndenge namona mokwango nasunga ye ekosala obe lolenge nini oke bakonzi ya mboka basungi yo te baniati yo babosani yo me nzambe alokoti diaspora moko kaka bongo aye abima moto moko kaka bino te fo namona koko wana ekosala obe lolenge nini na ngai namona ye na ngai na ndenge navandaka susi elingaka koyeya ngai lokola moto akosunga ngai makasi azali te kaka bakoko na ngai ya moke moke oyo bazali na poto mona na ngai ya mwasi ya boti bazosunga ngai eh, nakovanda na to mokonzi ya mboka oyo alingi ko nzambe akotinda ye mpo akenda koluka moye na betine mm. Ezali bongo nayebi koyamba ye nazali na eloko te moye koyamba ezali te nakopesa ye nini moto mosusu akobota mwana apesi nkombo na ngai mokpango abeti nini naluki eloko kopesa ye ezali nazuka saani ya moke pesa ye mm. tia mai ya kosukola ye mpo na ngai mm. Ezali bongo bana membre Banda podcast bomoni ete manaka na biso eleki ete tozalaki na première misi oyo ete azali mokwango bomoni ete ba question eza ebele ya kotuna ye bomoni na nakobandelaka lisusu ba question eza ebele ya kosolola na ye ba question eza ebele ya kotambolaka na ye ya kobeta mais akoli mémoire nde balobaka mémoire ezosala ezozonga mémoire ezali mémoire ezozonga mémoire ezali nde tozosala boye eza kaka na makasi akoli mingi yango ete alansa appel na badiaspora nyonso to bokolanda ye badiaspora nyonso to bana poto ezala ata na engomba Kinshasa oyo toyebi abetine oyo toyebi première misi wana na epoque ya Zaïre mpona ete tokolakola première misi oyo tu bino boyebi histoire wana aza na kati wana bokoki kobenga bosungi tokosolola masolo mosusu ndenge etali ndenge elongobani wana ete bomoni ete napesi bino merci mi napesi bino mbote mingi bana membre bokolanda biso bisika ezwa bino na ya biso podcast télévision nasengi bino bosabone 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 émission masolo mpe mabina ya chef nzamba nzamba mopepe oyo ye tokosenga bino ba sponsor bolingi bo sponsoriser mission oyo ya chef nzamba nzamba nazali wana pe na bino bobenga na kosolola na bino. Tokoyeba ndenge nini ya kosolola mpo ete nalekisa ba produits na bino eleka. Tosolola makasi, bo sponsoriser emission oyo Masolo mpe Mabina, ekozala bien malamu mingi. Wana ete napesi bino mbote mingi, nabosani te mère Nora Chou, eh, mère Nora Chou ali wana kolanda mama sociale depuis nakobetaka lokele, nakobetaka loseba mama sociale otinga kaka boye, mokongo mpe yeyo mpe kaka okotika kaka biso boye. Wana nayebi te mama Nora Chou. Wana nabosani te bandeko bakolanda biso na Falansa, Ize Isongo azali wana, Mireille Isongo azali wana, napesi yo mbote mingi, napesi ye ete babe nyonso tu, basango nyonso tu balandaka nga Tshovu Nzambe Nzambe, ba pasteur nyonso tu, bana Nzambe nyonso tu, bandeko nyonso tu, ba diaspora nyonso tu, ezala pe boza bana Nzambe te, ebele bolandaka ngai, napesi bino merci mingi, kimia bota na bino, nde tokutani mbala sima. Mokwango, liloba no ya suka. Okoloba nini na bandeko? Liloba no ya suka, emission elingi esila. Eh, elingi esila. Nakoloba na naloba na ngai ngai namoni bakonzi bato ya Nzambe baye kosolola na ngai, me ngai napesi bini mbote mingi ntango bokokutana na bango. Boloba mopango aleli mingi mpo na bino na bana basi oyo bazene oyo ya seka babosani koko Albertine mpe libela. Bango nyoso napesi bango mbote makasi, bazala makasi, bakomba basambela ngai makasi, natelema, nameka kotelema, nameka koluka moyo ya koluka nini, kotelema kokenda ndako ya Nzambe, parce que Nzambe nde moto alingi ngai, nde natelemi. Soki Nzambe alingaki ngai te, nde nazali te. Basusu baloba aza ndoki, aza ndoki, basusu balobi te. Mama na yo akufi na ndenge na ye, akokufa na ndenge na ye, aza na ye ndoki te. Boyo bandeko na ngai baboti bana na bango, bamama na bango na batata na bango bakufi, balingaka ngai lisusu te. Mama na biso asi akufi, tata na biso akufi, tokenda na ye mpe ye aza ndoki, ye azokufa te. Epeya ngai na mawa, ngai alobi likambo te. Bokenda koloba na ye patron yezu soki mokwango azalaka ndoki soki aza ndoki soki kikwa na bandi boye na vanda kaka boye na bandi na se nalambi bato bakomi ti biloko bopesa bango balia soki nalamba lotoko nasomba lotoko bakokabela mpe bato bayaka kotala ngai Nayebi frigo ezali te, nazali na loko ya kotia na frigo te, efo nateyaka litoko soki bakomi na bazuzu. Merci Albertine, merci Albertine, merci. Okoma mpenza makasi Albertine, okokoma makasi. Soki balobi boye nasepeli, soki bakei naleli. Bato mingi kolelaka te, sambela te, nalalaka na butu na ntongo efo kobondela. Kombo na tata na mama ti nyonso tokobondela makasi nasala nyonso. Namoni ozolia pangusama ya miso, pangusama ya miso. Nabondelaka makasi, bondela avant kobima libanda fo nabondela. Bima libanda fo natelema boni nakomi boye elongi ekomi banzela bodo epesanga tata. Tata, eh, nga nazalaki mwasi kitoko nakomi boye nakomi boye nzela ekomi voiture ya koleka boye. Okoli, okoli. Merci bana mambo ya manaka na biso ekomi na suka wana ete tozalaki na ye moko mokango Albertine. Bomoni ete asekisi nga, alobi question natali natali miroir natali elongi koyeba nzela akoli. Merci na bino bo nde tokutani mbala nsima na manaka na biso na ya biso podcast télévision. Kimia na mabota na bino, bye bye. Soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai, osali ya kokamwa, oduwa give and exchange ekoma koyebisa ngai liwa ya soni, ndima mpe mponga nazwa bomo ya seko eleokelaka ngai. Give to Caesar what belong to Caesar, ya biso lokumu topesa na Nkolo. Obimisa ngai na molili, opesa lilo.